Voilà, nde kaka bozomona artiste Ceden Play a danger. Toutaki séance ya clip ya Silikoti ya suka, ezalaki lobi. Tosisi ba 1 heure, 1 heure 30, tozozonga soki etika artiste na biso na nzela directement. Bajeune moko babimeli biso na nzela, bakiti chauffeur, babandi menace, menace, menace ya dégâts na monoko na bango. Baoloba: "Tozwi yo, tolukaka yo." Donc artiste tellement avanda na Matete, eloko wana esalama te. Mais attaque oyo tocomprendre te. Na butu wana tozozonga, attaque ya dégâts, bamenace artiste. Nde kaka bozomona toza na hôpital. Donc tofilme nde bomona, bocomprendre ke bamenace déjà ebandi. Artiste Ceden Play a danger, voilà.